Zakari Mwamba, Petit Zacle. Petit Zacle. Simba yetika ye. Zakari Mwamba, le petit Zacle. Zakari Mwamba. Allez, Petit Zacle. Petit Zacle. Petit Zacle Mwamba, papa na prince. Problème de détermination, parce que donc tobi détermination, fallait être déterminé pour tout. Na banzembo na otangelo eza ya détermination. Oh, eza. Voilà, donc oyoka yango, mais na mutu na yo olati eloko mo bato balobaki bila pila album esimbi te. Mais ntango ozolobaki musique ekoti quoi kaka po ntango mosusu. Mais qui vous a dit que atteindre objectif? Qui vous a dit que mes fans sont contre moi? Non, ba contre ba fans na nga ba satisfait na musique na nga. Ce sont mes détracteurs, ba oyo baza ba fans na nga te. Naza numéro 1 ya génération na nga. Wana selobi na filet. Ntango moto ayemba jaloux jaloux, eh, eh, de, alobi. Bachanson presque nyonso, soit toza na répertoire moko, file asali na baplace wana mibale. En tout cas, na obenda banzembo, nabendi na album ya liboso, nabendi na album ya mibale, nabendi na album ya misato, nabendi basingles na ngai. Voilà, naosala mpena bongo, nasali programme moko ya bongo pour ke bato nyonso ba se retrouver. Kasi tochange elobeli, na change elobeli ya ndemo wana bayuma bavida kala, ya ndemo wana bakata bazo bayala popo ya babilo mwa babongo. Bonsoir chez vous, chers téléspectateurs. Bienvenue à ce grand rendez-vous, les attaquants de la presse sur ces plateaux. Nadège Kimana, je ne suis pas seul comme d'habitude. Nadège Kimana, bonsoir. Bonsoir à toi, Jacob. Zachary Mwamba de l'autre côté, bonsoir. Oui, bonsoir, Jacob. Ça va? Oui, très bien. Mesdames, Messieurs, sur ce plateau, c'est une soirée spéciale pour cet artiste, n'est-ce pas, qui ne cesse de nous étonner à travers ses grandes réalisations. Il s'appelle Ig Bilafilé sur ce plateau face des attaquants de la presse. Bonsoir. Bonsoir tout le monde. Vous allez bien? Par la grâce de Dieu, ça marche. Alors, c'est un grand plaisir, n'est-ce pas, de vous avoir sur ce plateau. Lelo toza na yo, lelo liboso, il y a quatre organes. Donc, nous représentons la télévision nyonso liboso na yo. Je pense que vous serez libre. Et na nzoto pe na esprit, il y a pour biso. Et tout sauf rien. Merci d'être là pour nous, Ig Binafilé. D'entrée de jeu, on va commencer, hein, rapidement. Déjà, tomesala na no message biso, hein? Obandaki na biso na reculer devant. C'était une réussite 100%, ça il faut qu'on se le dise. Alors, qu'est-ce qui a fait qu'à un moment donné, baza na moi, bakoma na moi ba doute que ah, est-ce que pourquoi Thérèse Asundenge ezalaki te de yo moko? Vous dites quoi? Est-ce qu'il y a eu un couac quelque part? Pourquoi reculer devant ezalaki réussite et oyo nyonso elandaki ezalaki pas comme l'autre est là, et aujourd'hui moi ba doute ekomi na yo, pourquoi? Ouais, d'abord, je dis un grand merci à mon Dieu et puis la public oyo baacceptanga comme un artiste confirmé na mboka. Et puis grâce au Nzambe asalanga, c'était pas facile ya kotia makolo na mboka oyo, okoma kombo, ozala na banzembo, tout ça. Donc oyo etikali, je pense que eza na bato mosusu, mpona bango lelo meilleure chanson ya carrière ya Bina File eza réseaux sociaux. Bato mosusu, mpona bango meilleure chanson ya carrière ya Bina File eza responsable. Banzembo wana nazoloba eza na album ya liboso te. Bato mosusu, mpona bango meilleure chanson ya Bina File eza morgue, eza revient, eza grâce, eza problème. Banzembo wana nyonso na otangela, omoni wa surpris. Te wana nayebi. Eza banzembo ya album wana te. Bato mosusu, meilleure chanson mpona bango eza mbanda simbi touche. Bato mosusu, mpona bango meilleure chanson eza destin. Nakanisaki soko okei, nazongi ya zero, tokozalaki no mopayo ya kibo. Bato mosusu, mpona bango meilleure chanson eza leçon. Mama, lelo nakangi yanga bisaka, nayebi ke yo kolela, kasi kolela nanu te, okoyeba no un jour. Mosali biso kaka même jeu wana te. Problème na détermination, parce que donc tobi détermination, fallait être déterminé pour tout. Na banzembo na otangelo eza ya détermination. Oh, eza. Voilà, donc oyoka yango, mais na mutu na yo olati eloko mo bato balobaki bila pila album esimbi te. Donc toyoki oyo badétracteur na biso baloba. Donc ata oyoki yango, yo ozomonaka lokola obina fila kala, olati déjà eloko wana oyo bato balobaka. Après, dans l'ensemble, selon nga nde nasali baanalyse na nga, musique congolaise lelo, na période oyo toyali, na moment oyo toza, biso bamusicien faut tosala effort, parce que musique ekomi ozonga mwa nsima. So remarque, omona baalbum ebele. Euti obima aka ya Bina File te, epesi barésultat moko oyo tosatandaki nango te. Donc eza nzela mwa malade moko ekoti na secteur na biso. Bato mosusu babimisi baalbum avant nga na après nga, misusu baleki nga na balar, baleki nga na oyebana, mais omona mpe ke ata nzembo moko mibale bato bayoki te. Soki eza na mwa grâce, obimisi, bayoki mwa 4 5, tout ça. Donc secteur musical ekomi na malade. Malade wana eye à partir ya réseaux sociaux. Bafanatique baza sous focalisé na écoute te, bakomi focalisé na bainsulte, na bapolémique tosala, na baactualité. Musicien akobimisa album emarché mpenza bien te, mais omona soki annonce date, ekomi lokola yango nde réussite ya album. Omona bafanatike bakomi kuna, tobeta jour boye to, mais omona album eza basundoli album. Basundoli promotion. Voilà, donc secteur musical, selon nga, selon baanalyse nanga. Na soulever ka point Igbi na Filo olobi ke no musique ekoti mpe mwa ndenge olobi selon yo analyse na yo. Mais quant à moi, kala réseaux sociaux ezalaka te ndenge baWerrason basala basuccès, ba JB Mpiana et baKoffi Olomide et les autres. Maintenant siko lelo kutu bato bakomomona ke no à travers réseaux sociaux, motu soki oza na succès à travers réseaux sociaux, directement bafan na yo to bato oyo basepelaka na musique no carrément bakozala déjà pour yo. Mais ntango ozolobaki musique ekoti quoi kaka pota mosusu. Mais qui vous a dit que atteindre objectif? Qui vous a dit que mes fans sont contre moi? Non, ba contre ba fans nanga ba satisfait na musique nanga. Ce sont mes détracteurs. Ba oyo baza ba fans nanga te. Ba oyo ko manifester ba mécontentement na bango na réseaux sociaux. Aujourd'hui, so il fallait abimisi album, bato ba bafani ya Fally te baoya komanifeste na réseaux sociaux. Ferre abimisi album, bato ba bafani ya Ferre te baoya komanifeste na réseaux sociaux. Héritier et les autres, biso tu ndenge ezala. Mais par contre, liboso alaki bongo te. Liboso eza moto akoza ata alingako te, ana ndenge bamanifeste yango te, mpo réseaux sociaux eza te. Bato baowelela bakesomba nde baCD mpona kotia baartiste na bango likolo. Mais lelo ekomi musicien ntango amisa album, bato moko baza deya wana, baza deya préparé ya oya koboycotter yango. Bapage ebimi, donc oyoka musicien abimisi album 2 jours kaka, mais yango deya page moko eyeda etieke esimbi te. Mpo banéantir baeffort na yo. Bato mpe baza contre artiste wana, bayeba bandi obakisa influence mpe bato, parce que bavrai fanatique akozala alobaka eloko te, mais ntango obeta concert, baye wana plein, ntango otya micro, bazoyoka. Mais siko rapidement mpesa mais ntango olobeli makambo ya ba génération na bino, fo bosala effort en parlant de génération. Génération te. Non. Bato nyonso, musique na biso, secteur musical. Voilà. Moi siko nga lobela d'abord génération actuelle bien affilée. Vous êtes conscient que ezalaki na vent moko ebimaki, boza ebele en fait, bato bosala mpe mosala bien. Leader lelo ya mouvement na yo, vous vous dites quoi aujourd'hui, que cette génération, moi elan ya bien, ezokenda bien, ou il y a encore beaucoup d'efforts ya kosala pour boconquérir, bo atteindre ba cible? Selon yo, génération na bino boza, pour ne pas citer le Soki kutu bavie na biso basala ya danger ti lelo bazotravaille. Bongo biso bakokoka so te. Soki bongo biso sikoyo, bato wana baeffort ebele fo tosala, toza nano na nzela, toa toujours na kati ya kobosi. En tout cas, conseil mpe na kopesa bamasa, tozala vraiment concentré na boulot. Batengami mingi, bake mwa mopanzi apparemment. Non, nga na ojuge bato te, nga na répondre na yo nde olobi, na profite napesa mpe conseil e wana biso bamasa na nga mpe na kati. Si, si. Totravailler, tobosser, parce que eza boulot na biso. Voilà, c'est ça. Kimana. Merci beaucoup. Parlons de la détermination. Nazongi na bandeko na nga. Détermination, tomonaki eza na kati na banzembo tellement ya bien. Mais en termes de promotion, But na Filet eza un peu négligé. C'est-à-dire quoi? Parce que tozozela sous détermination, si je me trompe pas. Ouais, promotion esalamaka na mbongo, promotion esalamaka na moment na ntango moto akanisi. Après, tozalaka mpe na baproblème oyo ezalaka privé. Toza bato, okobimisa mpe album, mokutani na problème oyo eza privé e affecte mpe mambo oyo banda osala, okoya koloba ngo na télé te. Donc voilà, mais grâce à Dieu et puis grâce ya Sony Music, lelo naomona banzembo na ngai ya détermination ebetaka na avion. So okoti na Ethiopian, okokuta album ya Bina File. Nakoyoka peut-être deuxième Congolais oyo album nebetaka na kati ya avion. Namona vieux na nga Ferre Gola et puis namona na ngai, nayebi te, peut-être misu nayebi te, mais oyo naoloba, oyo namona, eza déjà évolution moko boye en terme ya promotion. Donc voilà. Alors le 7 septembre toza na choix, non, pardon, pourquoi kozwa choix ya Lisbonne, ya Portugal? Nga mosali producteur abi musique ezongi na Europe. Pourquoi pas totala mpe secteur oyo ya Portugal? Là, je tiens à remercier mon producteur Papi Matalatala, Matos Production. Ye moto abetisanga Atlantique wa liboso nabeta na Ngola, ye moto abetisa babrigade Sarbati. Amonaki mpe ke lokola musique ezongi na Poto, bato mosusu baobeta na France, Belgique, tout ça, totya mpe nanu na Portugal, tobanda na artiste Igbi na file. Voilà, et puis salo na obeta papa Bozi mpe obeta kuna le 29 juin, abeta mpe déjà kuna, papa Pepe Kale abeta kuna, papa na biso JB Mpiana abeta kuna, papa Wemba abeta kuna. Donc eza esengo mpo na nga oya kotya makolo esika bagrand oyo baleka. Voilà. Ok, voilà. Mais, Kéa, je voulais juste ajouter une question. Le 7 septembre, oza déjà kuna na Portugal et puis le 14 septembre, oza en France, précisément à Lyon. Alors, tu penses qu'il y a trois albums, wana, ba fan na yo, ba ko se retrouver vraiment, ya kozwa bachanson presque nyonso, ou soit toza na répertoire moko file ya sali na baplace wana mibale? En tout cas, na obenda banzembo nabendi na album ya liboso, nabendi na album ya mibale, nabendi na album ya misato, nabendi basingle na ngai. Voilà, naosala mpena bongo, nasali programme moko ya bongo pour ke bato nyonso ba se retrouver. Moni biso toza na chance, tozwi na occasion ya kobeta bagrand concert te na orchestre vraiment boye na Poto, mais toala banzembo oyo bato bayebi, oyo eza mpe mosusu eza banostalgie na mito ya bato, mosusu mpe eza récente, donc bazoyoka yango baza, donc bakozala mpena na esengo ya koyoka nyonso. Selon Binafilé, Binafilé, détermination depuis la production, apparemment. Selon Non. Retombé, selon retombé, non, ça, non, d'une manière générale. Nga moto abongo te. Retombé où tu Nga nakodiembela mosala na nga te. Comment? Nodiembela mosala na nga ndenge ya mosala na nga dia nasalaka. Bina File aza lelo abina file ya bamonchoir, ya baproblème, baproblème, ya détermination, ya réseaux sociaux, ya mwana baba azali kaka mwana nyonso wana. Moto eza Bina File. Bato mosusu baoya concert wana, baoya mpona banzembo na ngai ya kala, bato mosusu baoya mpona banzembo oyo eza sikoyo. Donc nyonso wana yango nde eyosala force na ngai. Eza te ko détermination moto epesi nga baproduction, non, ya baalbum nyonso oyo nasala, banzembo nyonso oyo nabetaka, yango wana nde tonginga po mikolo babenganga monsieur répertoire. Monsieur répertoire. Nana répertoire. Zakari Mwamba. Question moko et tolobeli reculer en avant, mais comme si tosouhaité positionnement ezalaki esika album oyo mpenza wa bachanson ezalaki mpena capté, ekotaki soki baobeta Fally. Okutana na moto oyo azolinga yo bien, eza grâce. C'est ça. Bolingo mpenza ebi onyokola moto, moto aleki yo na mvula, azongi bebe revient, kosomba nanu cercueil te, peut-être bolingo ekolamuka, kotyango nanu na libulu te. Bolingo oyo ebandaki sukali, lelo komi bololo, epasinga kobanga ntina te, eza na ntina. Lelo bido etondi mai, obina efungwami yango moko automatique, mo ebimi bana wana. Moïse nayembela papa na ngai Zéphirin Nyanga, est-ce baa na mbongo bakati kuna okuta ba na carrière na ngai, namona makambo ebele ya pasi na bisengo bige. Banguna na ngai bakangelaki ngai motema, balingaki te nyonso esimba. O Nzambe na ngai, merci na ndenge opamboli nga liboso na bango. Mekati kuna tolaba nakosuka wapi ngai ye? Naboya mabala na bolenge na ngai, kitoko nango futinga nini? Kitoko ya mwasi ndako ya libala, mabotema trai. Au deuxième album nana banzembo wana mbongo. Positionnement mpena banzembo ezali na sisi question na sisi te, c'est-à-dire positionnement mpena ezali na banzembo oyo mpena efandisaki yo, c'est-à-dire ozwaki mpena ekonga na yo na musique ya Congo. Na deuxième album. Na deuxième album, et après oyo koperfectionner susu makasi na détermination, mais comme si positionnement na reculer devant ezalaki baalbum oyo déjà efandisaki yo, econfirmaki mpena Bina Filo oyo lelo mpo komaki na bafanatike na yo. Mais komona sikoyo différence entre positionnement na détermination, parce que détermination, bato bayoki, bayebi miziki okolisaki lisusu makasi, miziki, texte, makambo tout, mais bato bayebi kaka kolela na yo na misiki no trop. Bina File alelaka, c'est-à-dire mwa mawa no wana esalaka bato bien, et après koperfectionne yango lisusu na détermination. Mais il fallait vraiment ezwa susu élan ya makasi, mais comme si ezwi ralenti. Mais tozongi ya place moko na tio biso, baalbum nyonso oyo ebimi na période oyo nga amisaki album, tu me diras pas que to wana ata deux albums oyo ezosala mpenza succès vraiment, to banzembo nyonso ezobeta eyokani. Omonaki namisaki nga moko te, sauf que nga na mpe cible ya génération na nga, naza numéro 1 ya génération na nga. Wana selobi na File. Nakeno na mwa badetail moke. Omoni génération ya bavieux na biso, Fally Ipupa, Ferre Gola, baza ebele. So natangi bango bike, baza ebele, bape na bamaster na bango ya génération na bango. Mosusu babeta na baquartier latin, mosusu babeta na BCBG, mosusu babeta na Wenge Musica Maison Mère, basalaka mpe baalbum. Mosusu même na baviva, bavictoire. Voilà, basalaka mpe baalbum ti lelo. Ya teke batika ndule, basalaka. Mais oyebi ke ya mosusu, yo mpo oyebi mpe teke mosusu basalaka, ata lisolo nango ebetamaka te. Mais so Ferre asali to Fally asali, esimba to esimba te, balobela no bango, parce que bango nde baomema génération. Omoni na génération ya bahéritier Watanabe, baFabregas, baRobinho, tout ça, bape na bamaster na bango oyo ti lelo batika miziki te, basalaka mpe. Mais soki Fabregas abimisi, Héritier abimisi, soki esimbi, omona ah, esimbi. Soki mpe esali neti, bato bakolobelaka bango, parce que bango nde baomema génération. Oyebi na génération na nga, oyebi combien de master oyo babimisaka baalbum? Mosusu na sommaire mpe botanga yango ata te, bato mpe bayebi te, bato mpe bayebi mpe te ke abimisaki album. Là, c'est vrai. Mais nga dis-moi, bato bayebi, baomona mpe ke ah, album epesaki pourcentage oyo, sikoyo epesi pourcentage oyo, parce que oza na kati ya bato oyo basalaka succès wana. Liste wana, fo balobelaka yo. Bato ebele basala yango, baalbum ezorater omwa. Donc nayebi ku te so nakobenga yango nini, mais bolobelaka bino yango te, mpo baa bango. Donc biso toza bato toya baétoile, tomema génération. Eza ndenge moko mpe na génération bavieux na biso, baWerrason na baJB Mpiana, baKoffi Olomide. Bapériode na bango bazalaki mpe na bato bandosa mpe baalbum, mais bato bale plus focalisé na album na bango, na baconcert na bango, esimbi to esimbi te. Donc biso toza parmi bato oyo Nzambe atya grâce kati na biso ke balobaka makambo na biso, que ça soit en mal ou à bien, c'est une grâce. Naza parmi baartiste oyo aza inaperçu te, il faut balobelaka yo. Artiste okofanda te ka ofandi boye, osala eloko ata na ndenge malamu to na ndenge mabe, balobela yango te. So bazolobela eloko no ata na ndenge mabe, eza déjà réussite, mpo moto azwa temps ya oya koloba, seke amonaki yango, ekomeli ye. Donc voilà. Nga olinga tolobela kutu génération mpenza te, parce que soki oaccroche, oaccroche. Soki album no esimbaka nde esimbi wana, ndenge bashow esimba, bato nyonso bayemba yango, ezala bato ya kala bayembaka yango. C'est-à-dire nga kuna olinga tolobelaka époque, c'est-à-dire génération, tolobela kaka temps oyo ozosala succès na yo, ezala moto aza azosala succès. Moi, je voulais beaucoup plus parler de la chanson oyo okotisaki beaucoup plus ton ya Pepe Kale, responsable. Oyebi yango wapi? Ah, kasi nzembo wana ezoyokana. Wapi? Na album nini? Nalobeli wana parce que nayebi yango. Na album nini? Ezalaki na détermination, no? Eza na détermination ezalaki te, ti olekisa ngo ya mosala pena ya mutu alalelaki yango te butu mobimba. Tu as fait un bon travail. Abimisi baénergie, tout ça, afuteli yango babiya, longwe awa ake Europe mpona oyemba ngo, afuti baleni bidance bongo, blague te, apasimba album na. Yango nayebi ke okolekiselanga boye. Ezali, eza temps présent, osalaki mosala malamu. Nalingi namema makanisi ya bato bacomprendre. En fait, na nzembo wana olinga kovéhicule message ezalaki nini? C'était quoi pensée na yo? Ezalaki nini? Olinga kofaire comprendre bato makambo oyo avec ça ou parce que ça choque personnellement, nazoloba parce que nzembo wana echokaka. Olinga koloba nini? Komoni question na yo eya baretombées ya album Détermination. Donc ozwi temps ya oyoka, ocomprendre ke Bina File ateyi bato na kati ya nzembo wana. Oui, ezochoquer, mais ezomotiver mpe. En fait, nalingaki nabeta lisolo ya réalité ya baresponsable. Et puis nalingaki na songisa bamaster, bajeune oyo balokola biso lelo, baosimba machette na nzela. Voilà, but ezalaki ya komotiver bato na mokuse. Donc responsable aza motu oyo aza na mokumba na nsima na ye. Motu aza na mokumba, atala akipaka mosala kosala te, ata pusu kumba, mpo oza na bato nsima na yo, ata mai teka, oza na bato batalelaka yo. Parent nyonso aza responsable te. Moto mosusu azaka parent, abota na ye, mana responsable te. Moto mosusu abota te, ma aza responsable, mpo azozwa bacharge mpe ya bato ebele. Donc na ndenge komotiver bato oyo déjà batravaillaka, bacontinue kotravaille, baoyo mpe babaisse babras, balamuka, bayebake bana bacharge na nsima, il faut batravailler mpona kogagner vie. Pardon Kimana, thématique ezalaki tellement kilo. Nzembo wana basatanda esala bato bien, mais en parlant de cette chanson, nalingi na meka koloba: olongo oyembelaki bolingo te, oyembelaki moto te, oyembeli réalité, oexpliquer biso. D'accord, c'était une réussite. Alors à l'heure actuelle, makambo ekoleka na monde, na mboka na biso na Est, et tant que Hugues Binafile, vous n'êtes pas quelqu'un de moindre quand même na mboka oyo, pensez-vous que thématique ya bolingo faut toyembela na makambo ezoleka actuellement na monde mpe na Congo na biso na Est, par-ci par-là? Et tant que musicien, vous pensez que à l'heure actuelle, faut toyembela mingi bathématique, tosala mingi bathématique ya bolingo bolingo, ou à la place de réfléchir autrement pour accompagner société? Naza na nzembo na toyemba mpona Est, non, na clipe yango te. Na détermination? Non, après détermination. Atoyemba: ngai awa pongi eza te, nakolala te, mpo nazwi matanga. Oh, moto akufeli ezali ngai Kongo, eteni ya nzoto na nga Est, elikya ya suka epa na yo Yawe. Oh, nini tosali te? Bon, tobombi. Voilà, donc nangaki naloba, parlons de la musique actuelle. Alors monsieur Hugues Binafile, lelo tomoni na baémission presque ebele ozoloba avec détermination ke oboyi na yo polémique. C'est la façon ya kokende kosenga pardon to eza démarche oyo omonaki ya malamu ya kosala mpona koavance? Façon koluka réconciliation na koavance na musique? Nasengaki pardon na public oyo baya bachef na biso, ya nga na yo na baartiste nyonso. Public amonaki nga naza trop impulsif. Voilà, amona baréaction mabe, amona baémission mosusu osali boye, olobi eloko moko boye edéranger. La voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Soki bato bakomoya pembeni na yo mpona koconseiller yo, mpona koyebi soki tolingeli yo boye te, tolingeli yo boye te, donc eza Nzambe nde azolancer message à travers bango mpo ekomela yo. Donc voilà. Donc omonaki démarche ya malamu ya kosala eza yango wana? Mpona public, mpona public nde bamikonzi na biso. Ex président na ngai nauti omona akitisa danseuse coupé, après asala ya nini? Asengai public nini? Pardon, mpo public esepelaki te. Je suis pas le premier artiste oyo asengi public pardon, parce que bango nde bakonsomaka biso. Eza mabe te. Nga bato babengaka nga, bayebisaka nga: tolingaka banzembo no, mais mosusu bacomportement mosusu oza koaffiche ekokokana te na banzembo na yo. Mozomona na motu monaka motema mokuse trop. Nasala effort, même na entourage na nga, même na foyer na nga, même na madame na nga, même na bana na nga, nasilikaka su te, parce que kanda esalisi nga ba erreur ebele. Badétracteur na nga mpe bato balingaka nga te, baprofita na se ya kanda na nga. Bayebi ke ye asilikaka, so niati ye moke, ya yo oniata makasi, parce que bato bamona nde yo niati makasi, yo nde yobima motu mabe. Donc voilà un peu. Donc ezalaki yango mpona makambo ya kocesser le feu te, ke obangi pression eleki makasi te, na cesse nanga le feu. Mais batelemela public te. Public akomomono, public azosepela na mambo ozosala te, mais azosepela na banzembo no. Soki motu moko asali cesser le feu na public, eya mabe te. Ah, osali cesser le feu na public, na bacollègue te, na public kaka, na public na yo, eza na bacollègue te, na ba Non, mais bacollègue na nga balingaka tosala polémique, eya bénéfique mpona bango. Voilà. Bango déjà, no, bango mposa na bango eza tosala yango. Bokende kaka bongo. Ndenge yanga nasali boye, bango basepeli te. Public sikoyo anda osepela te. Nde naosala yango, nga nde nini naos'adresser na bacollègue, nga naos'adresser na public oyo balingi komona nga na cope wana te. Voilà, nayebi bazoniata déjà, mais en tout cas cette fois-ci Nzambe apesi nga motema monene. Alléluia. Et puis merci, Nzambe apesa nga mwasi moko aya mpena mwasi ya mabondeli. Maman conseillère, merci. Sainte Makedika, la plus belle femme du monde. Merci. Aotiaka mpena mai na vino makomota emona, pardon, emona motalo omona mina moto aofingo oseki parce ntango oseki omo milobeli ayebi ke na obe te, sinon ayebi ke na obe te, mais ayebi ke na nga na makasi ya obe te, ame obeta na ngai te. Otiki ye. Otiki na. Kaka wana départ ya carrière na yo, ozalaki vraiment motu tout asepelaki politesse na yo vis-à-vis na ex patron na yo qui est Fabricas et na bakolo mosusu. Ozalaki vraiment élève du maître et tout consort. Et après un moment donné, directement yo kozwa mbala moko eta ya kobeta, ya kotirer ex patron na yo masasi, koboya ye, même kosalela même na banzembo yake Fabrice asila bilamba kikwa na Kasavu, biloko boye nga pourquoi pas? Wana oyoka yango nde na album na bango te, yo yoka ngo na album nanga. Te, obanda koyemba yango na répétition, ebanda na répétition epa na yo nde sikoyo tellement yango leka te po. Bato avance na biso. Elataka te, fona zwa yango na bwaka yango siko mpona neutraliser yango siko kota ya ka wana ya diverse. Maintenant lelo sikoyo, pourquoi pas omaintenaki kaka te départ na yo? E lelo yo moko juge bon ke ah, nabetaki masasi trop, nabetaki boye, tikala senga public bolimbisi. Osino ta public wana oyo edoptaki yo déjà na première départ na yo ya carrière, il fallait otikala kaka bongo. Après yo moko yo kochanger, ezalaki succès matiaki mo bapeka to comment? Monde musical na monde réel oyo public evivaka eya deux mondes différents. Na musique na biso lelo, musique ya Congo surtout, biso bato tosala rumba, papa na nga, kanga date ya lelo, musicien moko te na Congo oyo aya kokota na cercle ya bato basala succès, asali succès sans balobisa ye. Musique elobisaka, eza lokola loi moko eza établi. Faut oloba. Donc en fait basala makambo, voilà. Donc ntango yo ye na cercle mo oyo ozalaki te, ntango olobi naza bien na bavieux tout, bamaster tout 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 tout, mais eza mpe na bato mosusu nabeta mpe pa na ye te, nazosepela ka te ya mon existence na nga na musique ya Congo. Donc soki osali succès na musique ya Congo, eza na moment moko boye oloba kaka mpo baolobi so bato bamoni kaka temps oyo nga nakomi oloba, mais temps oyo na bandaki komela patience na nga, bato bamoni yango te, bamonaki yango te. Donc mpo moto akóma koloba, mpo moto achange automatiquement, faut bato base poser mpe baquestion. Naza mpona koaccuser bato te. Donc ngai na apprendre ebele na vie. Nzambe akoko permettre mabe mosusu eya mpo okolisa su sagesse, ocomprendre ke mabe eyalaka. Nzambe akotindela mobali ya mabe na vie mpo ocomprendre ke na vie mibali ya mabe baalaka. Nzambe akotindela mwasi ya mabe na vie mpo ocomprendre ke basi ya mabe na vie baalaka. Nzambe akokotindela yo camarade ya mabe na vie po afaire comprendre oke na vie bacamarade ya mabe baalaka. Après ozwi leçon, osali nini, oleki. Musique congolaise elobisa Kofi Olomide na mboka, grand prêtre, banzembo ebele, 4 trophée elobisa ye. Musique na mboka oyo elobisa vieux JB Mpiana. Musique na mboka oyo elobisa vieux Wera. Musique na mboka oyo elobisa vieux Ferre. Musique na mboka oyo elobisa vieux na nga Héritier Watanabe. Musique na mboka oyo elobisa vieux na nga Fally. Musique na mboka oyo elobisa Robino, elobisa Innoss'B, elobisa Fabrigas, elobisi Bina File. Bato wana turo natangeli oyo ba bato oyo basala banzembo esala succès. Bato mosusu boyoka, pardon, bato mosusu bozela musique elobisa bango, elobisa bango te mpo basali nano eloko te, bakoti nano na cercle wana te ya bato basala succès. Moto mosusu omona nga mwana malamu, nga mwana malamu, osali nini oyo edéranger déjà bato oyo ya kokuta na terrain? Jour osala succès, bomoni DJ Momboshi kala te oloba, omoni aza abimi yeba mutu te, alani na posa papa te na musique, ani na posa beta na orchestre bato te. Ye moka bacourage na ye, temps na ye, grâce à Nzambe, Nzambe afungoli lelo toa na ye. Me bokanga date ya lelo, kala mingi te bomona baolobisi. Donc biso soko toa bato tocomprendre monde yango ke eza automatique, ezalaka nango bongo. Donc Lokola na comprendre yango, inutile natikaka na terrain wana ya kolobaka, lobaka, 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 voilà. Mais mpona Fally Ipupa, ndenge olobi, otangi tangi tangi bato tu wana, elobisa motu, elobisa motu, mais soki otali na Fally Ipupa depuis ambrasa carrière solo ne, otikala komona te na émission moko te attiré baballe réelle epa Koffi Olomide. Yoka siko nayebisa yo, yoka nayebisa yo, nga naloba te. Maloba teke ya. Nga nalobi te vieux Fally atira vieux Koffi na bi musique. Kasi olobisa wana déjà. Mais nazo biso na bi musique elobisa Fally na mboka oyo. Musique, ntango moto aloba kata ye azoba, kata bango nyonso baka zoba, aloba na banzete, aloba ye mosusu na badétracteur, bato balingaki te, mais asaleli intelligence na ye, eza façon ya korépondre. Ntango moto ayemba jaloux, jaloux, eh, eh, alobi, sauf que ezaki basagesse oyo bavieux mosusu baa nango, na baexpérience oyo bavieux baa nango ya komona likambo, baa na façon otire. Biso tozalaki nango nanu te, biso mpe toyeya mpe makila mpe moto, ozomona. Donc yo oza sikoyo oye oa trop clair, oa pembe, donc obika nde na yo otire, nazotire, ozomona. Entre nous les artistes, toyebi ke moto so alobi boye, atire mpe na biso. Ferre Gola aloba bayuma bavida kala, alobela yango yo na musique elobisaka. Eza l'une des raisons mpe yango efungoli porte peut-être ntango mosusu lelo détermination efanda te, eza peut-être ntango mosusu l'une des raisons mpe ofungoli porte d'entrée pour que ntango obetaka masasi boye, allez, moto akoti na distraction. Obika bamusicien chrétien mpe bamisaka baalbum esimbi te. Baza ebele. Aswane na nani? Nga bamusicien chrétien yango baswana na banani? Elingi oloba nini? Elingi oloba boye, na mokili nde tovivaka boye, toa na temps na circonstance oyo biso tosala. Totangela yo baalbum ebimi ebele na ya bato basalaka polémique, na ya bato oyo tosalaka na bango bapolémique, na bato oyo basalaka te. Album ya nani eza na succès mpenza, succès oyoka banzembo nyonso eya te? Soki période oyo nyonso, so depuis totyaka depuis début 2022 ti 2023, non pardon, 2023 ti 2024, ti lelo, nandimi te toa na 5 album oyo ezobeta succès, ata 3 nandimi te. Merci. Oyebi. Voilà. Ah, Bina Filet. Eza nango nde nauti olobaka ya secteur musical ekomi na problème. Très bien. De faut toluka mpena tobongisa baantivaleur bakoti mpe na mosala na biso. Donc makambo ekomi bizarre. Nga nalingi tozokende na suka, mais nga nalingi tofanda na baproduction oyo eza vraiment un travail oyo ezobongama malamu malamu. Rapidement, une question tosololaki na rédaction: est-ce que vous pensez que lelo oyo réussir un jeune obimi na orchestre ya jeune moko mpe lelo oyo, en tout cas lelo oza patron orchestre na yo, moto akoni yango aza te, ozosala baexploit na yo, pensez que fétiche eza parmi baélément kofaire moto aréussir? Jean Lukuta lo epola, nandima yango te. Kisi nandima yango te. Donc makambo eza nango kaka nde grâce ya Nzambe? Oui, eza grâce ya Nzambe, ya Nzambe asala makambo na ye mpo nazala oyo na lelo. Nga nasalaka mosala, Nzambe atie loboko. Musicien congolais andima kisi na TV, presque la majorité balobaka. Balobaka. Te, c'est-à-dire kisi. Te, nga namonaka mpe bavieux na biso mosusu balobaka mpena na TV ya musique ya na kisi. Nga nakotaka, nga nasimbaka, namona mpe na biso Dakumuda ntango akomi pasteur. Kasi yango nazoloba, bamisu mpe namona bango ti lelo bachange te, aza mpe kaka musicien mokili. Malobaka musique yanga na kisi, nga sikoyo nasimba yango te, nayebi yango te, nakalkula yango mpe te. Yo mo ozobenganga moto akisi, yo mo ozobenganga susu succès nange edimine. Sikoyo nabosani nzela omo te, fo nazonga mama kuna. Oui. Balingi lola, mais balingi kokufa te. Voilà. File par là, olinga oloba nini? Parce que nafandi na réfléchir, na réfléchir, nga mo nazwi résultat te. Balingi lola, mais balingi kokufa te. Kasi tochange elobeli, na change elobeli ya ndenge wana bayuma bavida kala, ya ndenge wana bakata bazo bayala popo ya babilo mwa babongo. Très bien. Olingi oke elola, olingi kokufa te. O nzela ya malamu ya kokende lelola, nzela moko kaka oyo esalaki oke elola, okufa. Nakoexpliquer yango bino jour mosusu. Tosokola rapidement makambo ya baproduction pour faire comprendre biso lelo oyo Bina File okozala na orchestre mobimba na poto, j'espère. Non, orchestre mobimba te, mais avec un bon nombre. Un bon nombre. Orchestre mobimba na orchestre toyaka ba 60, toyaka ba 40, ovoyage na équipe de base en fait. Voilà, bien, voilà, équipe de base nde. Équipe de base ekokende. Un bon nombre, voilà. Bokei boye bose produire nano na ba pesa biso nano. Tobeta le 7 septembre na Portugal, na Lisbonne, et puis tobeta le 14 septembre na France, na Lyon. Jusque là baproduction to wana yango wana déjà nde tafandi boye. Le 29 na le 30 juin awa tozokende Kolwezi. Donc bandeko nyonso ya Kolwezi, bozela biso, tozoya le 13 juin awa. Totaki kozala na Angola. Merci na gouverneur na biso ya Mbanza Kongo, ndenge ayambaki biso bien. Tokende kobeta na compte ya équipe moko ya Bangolais emataki promotion, et puis balingaki basepela elongo na monsieur Ig Bina File, voilà. Mais je pense que tosilisi na biso, mais j'aimerais au moins en deux mots omeka epesa biso kaka mwa amorce moko ya koloba que scène musicale européenne emankaki yo ntango molai. Yo moko na orchestre nono obeta te, mbala liboso obeta na orchestre na yo, beta libanda. Nga emanke yanga te. Te, yo osi obetabeta na orchestre, nazolobela. Te, emanke yanga mpe kaka te. Ozalaka mpe artiste, oza kozela ngo quand même. Eloko emankaka motu, soki ezalaki ya yo, eza so ya yo te, to eloko moko boye osalaki yango déjà, après okoka soki osala yango te. Nga na nozela temps na nga nde ekoki. Voilà. Bato tokolobake scène, bato oyo bandaki komanke bango, eza mosusu bato oyo bandaki deja basalaka yango. Ntango efongwami, omoni mpe teke bango bazobeta mpo bango basalaki nzela deja, balakisaki biso. Sikoyo tozeli kaka temps na biso te. Nga temps na nga nde ekoki, parce que natikala kolala te na banzambe poto kobetela poto ezomanke na moteme te. Natikala koma na etanda te. Voilà. Biso tokomi na biso na suka. J'espère que yo oza na barelevé de rideau te, parce que lelo bainvité et consort obengisa bato peut-être na baconcert ya poto wana, parce que eza exclusivité. Bon, eza premier concert na nga. Naza mpe na mposa nateka mpe bamaster oyo toyaka na bango banzembo nanga mosusu. Naa na mwa banzembo mo ebele na place ya mosusu. Natya invité mo oyo ata nzembo nanga mo topesi ya je t'aime, yo yemba nango biki ushi, yo yemba nzembo oyo intel, yo yemba nzembo oyo bene, yemba nzembo oyo mpo bato bamona mpe bango. Nateka bango na sens wana, parce que naoyemba 20 nzembo na concert te, peut-être nakoyemba 8 10. Na kati ya Lyon wana eza salle mythique to eza kaka mwa bato azwi kaka salle moko, soit yene oyo ya kotreste, to eza? En tout cas, ntango mikanda ya salle ebima, bokomona tositisa, bokomona video nango, bokomona salle place ya ali, bokomona makambo tout. Donc voilà. Merci. Dernier mot, tokomi na biso na suka lelo. En tout cas, merci na bato nyonso batali biso, et puis merci na concept na bino. Na sentir vraiment ke nasali émission na baprofessionnel. Voilà, make boye boye na bambeli bocuba détermination, mosu azocuba détermination na libumu ya ye, mosu azocuba ngo na mutu. Donc détermination oyo ekufa kaka, mais esengo na ngai na mpo boyebi yango. En tout cas, Nzambe azwa lokumu. Donc merci na bato nyonso, bafanatike nyonso oyo basepeli. Bato basepeli, namona na Facebook bato bazosepela ya yenga, baloba te kochange, baloba ozongi ndenge ozalaka. Ozongi mwa malamu. Donc yaike tosepeli ndenge ozongi, ozongi ndenge ozalaka. Pourquoi bato baloba bongo? Parce que bato bayebi ke c'est Bina File, mutu abanda oleka na TV, akumisaka bavie tout, akumisaka mpe place auta. Donc eya démarche oyo abandaki. Donc lelo ata motu moko aye afandi abi abeta toloke ngai mundu nakomisa Fabrice, Bina File da abanda yango, osanga mosu Bina File asalaki. Ozomona, donc bayebi ke mokolo nango Bina File, ozomona. Donc bato basepeli mpenza makasi makasi. Donc bato bayebake na ozala vrai na bango. Eloko nde na otikala ozala te hypocrite, eloko nde na otikala ozala te. Mais polémique, non, na lisuma wana te. Mais non te, hypocrite nde hypocrite na ozalaka te. Nakosangana mpe na bato te mpo kaka nasepelisa miso ya bato, parce que bato ebele tokomona bango lelo boye, baza boye na télévision, mais libanda télévision baa boye. Ya kala mingi te, bopianga raison ya mamu nalobi, nasilisi. Ok, merci beaucoup. Ça est fini. Hein? Napesi mbote na Tosisi. Tosisi, napesi. Pesa mbote. Question mosusu eza? Question Tosisi, pesaka mbote to conclure. Nzela alinga aloba, me bozo coincer. Te, question te, pesaka monga. Si moko yebi. Fo longwa no na ekiri na moko balingi yo te. Yo moko yebi. Napesi mbote na papa Zéphirin Nianga, motu mosumbeli champagne. Est ce que bana mbongo, mbongo yalaka mpasi. Emani Mayemba, la carte qui gagne, Joker Bassin ya Manga Laser, moto ateka avion. Mayemba Service, so oza na mposa bavoiture ya location, ya kosomba, makambo tu, mona Emani Mayemba Service. Et puis merci beaucoup Sapo de Palesi. Omoni nde tobeti bamoskino boye grâce na yo. Moto aleki wana olata te Paris mobimba, donc bozaka yo na tonton Babachi na Mirlene Michuri. Et puis napesi bambote na Adelar Toko, azobala. Biso tobalaka. Maître Adelar Toko azobala le 23 juin awa, tozala wana ensemble. Et puis bambote ebele na Mitterrand Sangilwa na Matadi, donc wana mpena omoni bango, omoni ngai e ya Drope Nzau, CGI Vinsilulu, Yaya de Yaya, Général Toubi Tango Fort, Ephraim Miradi et Ofradi, le bébé de papa. Et pour finir, grande sœur propre Yamaï et Sainte Makedika, ma femme, la plus belle femme du monde. Yoka propre, yoka choco, yoka lèvre, yoka taille, yoka poso, yoka sucre, yoka mungwa, yoka pilipili, yoka mai, yoka miliki. Merci. Eh, nabosani Yaya de Yaya, ya Tisho Mbweni. Napesi ye bambote ebele esika ali, ya Tisho Mbweni. En tout cas, voilà. Merci beaucoup Igbina Filé, merci à Nadège Kimana, merci à toi aussi. Merci à Zachary Mwamba. Merci à Igbina Filé, merci pour tout, merci d'être là pour nous. Mesdames, Messieurs, ça n'est fini pour ce soir. C'était les attaquants de la presse aujourd'hui face à Igbina Filé. Nous vous disons, on se retrouve très prochainement pour un nouveau numéro des attaquants de la presse. En attendant, restez branchés, n'est-ce pas, sur nos antennes. On se dit Inch'Allah. Au revoir. Zakari Mwamba, Petit Zacle. Petit Zacle. Simba yetika ye. Zacharie Mwamba, le petit Zacle. Zakari Mwamba. Allez, Petit Zacle. Petit Zacle. Petit Zacle Mwamba, papa na.